Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, non soit des shows, Denar TV, merci, Nabao, Balandi, des shows, Denar TV. Tu es tout partagé les sous ensemble, Kakane, tu sois la ranabino, papa, maman, Simba, Nabokebi. Nazan, dis solo, moko, maman, nabiswa, benga, na des shows, Denar TV. Maman, le bi, des shows, bêta, dis solo, pesa, conseil, na communauté, quel est le problème, zala, bronché, tolekina, détail. Maman, nabiswa, réagir par rapport, y a le solo, to bêta, ki, yaya, Bando kiba na poto. Na loba kiboye na emisyon wana. Kokansate mutu soka mati avion. Aye na poto. Kindoke sili na likolo. Tondenga mati avion. Avion elongo liye kindoki. Te. Ezana batuba koli na kindoki na RDC. Akoli nango. Ye pasala voyage ya poto. Kakandenge yo sala. Amata avion na kindoki na ye. Aya na poto. Azali na bamboka nyonso oyo yebi esiko za esiko landara de show. C'est-à-dire yaya, il faut faire attention. Faut faire attention mokili makambo ebele, mokili moselu. Tobeta lisolo, yoka lisolo oyo omona makambo eza na kati. Mama na biso alobi de show nazalaki na Kinshasa na bandao vivre pa ya grand frère nanga. Balingana kina mobali na ye. Bref, mobali yaki kopesa ezemi. Tant mama komi na zemi, mobali pa bande ko sa mamba voyage ne ya poto. Mama yebaki pendate asutukira mobali ake na poto. Mama lobi de sho tolingana ina mobali na Kinshasa. Na yebaki vraiment mamba mobali biente. Ya onto loba air moko ya ya yebaka nani yo zolinga. Ay muto olinga fo luka ke oyebaka pe, hein. Ba lobi to landa ba vie ya mobali ya kala po linga ki basite. Non loba mambo wana te. Na lobite ko landa ba vie ya mwasi ya kalapwa lingara mibali te. Tolo be la vie spirituelle. Evite la confusion. Tobita li solo. Mama lobite cho, mobali tango ake. Mwasi ya tikala ena zemi na RDC. Bref, mobali yaki ko salake, abengisi mwasi na ye. Mama lobite cho, tango na yaki ko landa mobali na poto. Ba onyo sumi bale ba zayena mikandate. Yo kama mede cho, bongo zayena mikandate abengisi mwasi ndengini ne wii. Yo esi ko zanga mukanda na poto nde muta obeng sabatu te. Par contre bato ba beng sabatu bele na poto eza bato bazana na mukanda te. Bato ba na mikanda na poto ya ya mutu soa zi mukanda che negligence liboso. Eza mwa ba, ba defete na ba bolembu mwa obo eza na bato. Me bato mingi yo ba na mukanda te ba travaya ka dur. Ba ganya rapé de fois plus ko le ka bato ba na mikanda. Toza wana te nengane explique po bato bele balanda anga. O luko tu na mbede cho. Tuyoka na poto kubenga mutifuza haka na mikandate. Donc bazaki na mikandate bango mbale. Bref, tangu ba continue kubota na poto ba ye kubota mwana ya mibale. Tangu ba ye kozwa mikanda, ba ye kuregularize mbongo ya mwana ndenge ya bota maki na poto. Bafuti mbongo wana mama lobi de show, mbongo wane zalaki mwa mingi. Mwa se ebi si mbali ne mbongo wana loko ya tuzi yango. Nazo sale l'effort to bongisa ndaku ezala mwa propre ka ndenge zalaka hein to bongisa ndaku emonana mobali ayeko yoka kanda ndenge balekisa imbongo wana na konta mwasi mwasi abito kolia mbongo ote tuzo bongisa nango ndaku ndaku na biso ekoma propre lokola baninga or likolo ya mbongo wana n ekoti na mutema mobali. Mobali asilika, bengi ba kamaradi, ba tutusa, ba vanda likolwa mbongo wana, ndenge nini mwasi azwi mbongo wana, kangi ango, alinko pesa ngate, asusa na homa kamune ndenge alingi, bref, webika mamba wela mbongo ndezalaka. Po babota ki mwana, azayi na papiete, ti mwana azo kola, natangu baye kozwa mkanda, basala ka rappel, ataswe mwana sala ki senka bafuta yete bafutaka. Futi mbongo wa mwana, mbongo wane pesi ki pelekesi, moi sina mobali moi ene koti na mutema mobali mais chose grave question tout ça na ona kati za nini yaya ke ba olinga ndoki
babolinguza na ba problème ebele ndako lali okoma dirige ndako lala raté moye biskama yetangaka ezate landa di solo mama lobi de chose nzoka mobali na ngandenga azawana na famille na bango na Kinshasa mama na bango grandchor na quartier ba ebike mama na bango sorcière ya suka ebi ba famille okola na Kinshasa na Congo tuibi lupango wana mama wana za kandoki lupango wana bazara bandoki. Sadi mama ya mobali na epe na Kinshasa ndoki ya liboma ndoko ya suka. Bref, nzoka mama yeba kite orke kindoki na bango ba baby sape bana na bango nyonso. Ya yeza na ba sorcellerie inconsciente. Okoza la ndoki mewe barate. Ya ngomo naka defo efoto lukara deliverance. Ko lukaka deliverance te poza na probleme. Kende penda yebisa mosele anzambi na ana bezwe na pase deliverance. Pour rien comme ça, n'a passé délivrance, n'a pas tout la bon mouinanga, oui, ya. Tout cela a délivrance qui a été pour Bandoki ba Orlando. Tout cela a délivrance qui a été pour ba problème et koti na vie. Kende ba délivré yo, tantôt bi lo comme sous ba sala yo yo yebite. C'est ça, la sorcellerie est consciente. Oza randoki yo mou yeba ate goza randoki. Ba baby sa yo yo mou yeba ate ki ba baby sa yo, oui, ya. Faut beaucoup prier. Faut yo mou kopozo waka tan ya ko sambe la. Même pas seulement la délivrance, yaya, nous devons prier pour nos vies, surtout nous les Africains. Tout ça, wana. Maman, le but de chou, na landa ki li solo na obando ki baya ka na poto. Avion yon la amoutu ki ndo kite ni bato. Bref, maman, le but de chou, nzo ka mouban nanga zaki na semence diabolique nan zo tonaye. Landa di solo. Maman, le but de chou, ndenge to koma, ndenge na koma awa na poto. Maman, ko bela na ko bela. Mama lobi de show ba salanga opération mbala ombala stadi nzoto mama ikoma mitrai ba pasola mama balemba ba pasola awa mabe ba pasola o mabe ba pasola awa mabe mama lobi dernièrement ba otiko salanga ba opération ba rein malade mona na rakakate ikomi ba rein ikomi ba biloko nini ko pasola na ko pasola mais zelo yoka pourquoi mama koma kina malade wana ye il faut faire attention. Batubazana ba semence diable. Faut faire attention. Maman lobi de choto vivrana mobali nzoka mobali azana ba comment dirais-je? Mobali azana kindo kina nzoto na ye. Zelo kasko kindo kyangwe zanine. Maman lobi de choto tanto wela ne mbongweleka nzoka kanda ne tika na mtema mobali. Mobali azaka na complicité na mama na ye ba boma mwasi, ba boma mama na bisokolo di solo. Maman lobi de choto nazana grand frère nanga moko aza bishop. Non, petit frère. Nana petit frère nanga mukwaza bishop azara na Angola. Mobali ya ko sala voyage ake na Angola. Tanga koma ki na Angola akutani na beau frère na ye ya bishop. Bishop azala leki ya mama na biso kolo li solo. Bishop atala mobali yo ebika ka mambango. Tanga mobali azungi, bishop akomeli nani atindeli ndeko na mwasi audio mama bi de show. Tala audio mulai. Leki nanga bishop atinde abi mobali wana. Azana semence à ma bébé. Azana sorcellerie liée de sa famille. Soko continue na ye okomona ma ambekoye la yo. Tala audio. Mama lobi de show na yoki men. Nandima ki penda nanote. Yo ebika andenge zara. Mama kota ki doute. Or c'était vrai. Eye ko sala ke mama abandaye ko luka akende Kinshasa. Mama lobi de show tan na okende Kinshasa. Mobali apesinga $100. Na kendo pesa mama na bango na Kinshasa. A même temps mobali ya kabola ye na fami na bango. Mobali moko rankine. Mama so larana mama bokilo na ete. Me komi na toura kende Kinshasa, mobali a zui $100 kende ko pesa mama na Kinshasa. Mama na biso abide show. Me na tuni mobali nangana mama na bino to so larate. Komo ko pesa mbongo na kende ko pese pe yo moko pe olingate na so lana bande kono. Me le londe ni ekomi ke ngana ke pesa mama na bino mbongo. Tout ça, ah, landa li solo. Bref. Mama di fait ke malade le ka ki tro na nzoto. Na poto malade zo mona na te. Ba pere ao mabe. Ba pere ao mabe. Ba kata na bwe mabe. Ba kata bwe mabe. Ba fungola na bwe mabe. Mama monike liwa. Di fait ke ba na bongo ba koli, ba na ba koli, mama bi mo anel bo so komi na 32 ans. Mama bi di fait ke ba na nga ba koli, ba na bandima ko futela nga transport, bandimi mama kende na nu pa na bino na Congo parce que les Africains vous avez trop de problèmes. Kende pa na bino na Congo, ba kende ko tala yo problème ni neza na nzoto na yo,
Oh bah pério a plusieurs fois malade et mon anagaté malade si la raté. Qu'est-ce que ça a yamou? Maman tant a préparé voyage pour Kinde Kinshasa, mobile a 800. Kinde kopé sa maman na Kinshasa. Maman a bi de chou et kamou singa ngaï na famille na bango. Na maman na epe la raté. Ye moua ye bi pe ye moua kabula na bango me. Comment expliquer nazo kende ya pe 600 na kende pe sa maman na bango na Kinshasa? Or, sans wana ezala ki prévi, soka ke kouta na ka na maman bokilo na ye histoire abou. Pia, maman linga azonga isusu na potote. Et voir même mobile. Tant moua sa zo kende Kinshasa pour kende ou luka ba traitement, nanzela ba prière, nanzela ba traitement na biso ya bokoko na Congo. Mobile ya ebise yon dengo zo kende, a oke beta li solo li bande, ndenga o kende wana, ye azonga isusten, a oke ndo kufa ka akuna. Sadi, mobali ya luka haka mwasi ya kufa, me mwasi ya kufa rate. Me mama bando ye bate, pourquoi mobali ya lubara bongo? Pourquoi mobali ya luka haka akufa? Or, eza sorcellerie ya mobali na mama bokilo. Mama na biswa lobi de show, ta ona komi na Kinshasa, mobali na simazo beta deja li solo, ndenga kei wana, retour ezate ake libela, bake kundae, aozonga suste. Pourquoi mobali a pesa ke deja 100 euros, comment dirais-je, 100 dollars, en valeur ya dollar, ke no pesa mama na biso mbongo wana na Kinshasa. Soka kenda yiko kuta na kaka na mama bokilo, histoire abou, pia. Bref, mama voyage ake na Kinshasa. Mama bide show na ezita ki na iloko mobali a salaki. Muto tofandi bambu lebele ata ko sola to sola rate. Ngana ke Kinshasa na kendo pese mbongo. Mama azwi 100. Apesi grande sœur na ye kende ko pesa mama bokilo na nga mwa na ye atindi na poto. Grande sœur azwi mbongo ake pesa mama bokilo na Kinshasa. Mama bokilo a boye. Alobi jamais okotinde na nga mbongo pande konote. Okikotinde na nga mbongo pa mutu mususu te yo en personne. Yaka ngana yo face a face. Opesa nga mbongo na maboko. Mama lobi de show niet. Nokwa na kuma epe na Kinshasa na nzila priere. Ba yebise su na Kinshasa mobali no. Azana kindoki, azana lien familial. Ba azana problem ya sorcellerie na fami na bango. Mbongo wana ndenge zana suko kutani na mama na bango. Yo histoire esili wana. Bref, mama lobi de show na tikala ki kukutana na mama bokilote na koma ki kuna te. To kutana pete. Voyage à maman ici, maman zongi na poto. Maman tango zongi na poto, maman na biso abide cho koko mananga kabwe mobali a siliki. Maman zongi na san, hein? Maman bokilo na Kinshasa abina ko zwambongo wana te soki yo pe singa na maboko te. De cho. Bobanda o prepare nini? C'est ça hier. Bobanda ki ko prepare nini? Pourquoi yo lingika ka yo omo na maman? Pourquoi yo lingika ko mona bokilo na yo? Pourquoi yo nanga kaka ifoto mona na face à face? Mama bokilo a boyi kozwa mbongo, mbongo eke Kinshasa, mbongo ezongi na poto. Ah ouais, yaya ba probleme ezali, hein? Ba probleme ezali. Yaya mama na biso alobi de show, na ebisa ki nzambe na okufate. Oui, yaya, soko za innocente na probleme. Bele la nzambe, okufate. Yebisa ka nzambe li loba mona okufate, poli kambo nga na yebi angote. C'est ça, faut prier. Faut ko sambe la Jésus Christ aza wana pona ko sauve biso. C'est notre sauveur. C'est notre sauveur. Yaya ba yaya ebele. Bako panza nanzela sambo. C'est ça. Bako comploter contre toi. Mais soki nzamba za na kati na yo, c'est zéro. Bako comploter. Mais bakuta o ba o luka kati na yo te. C'est zéro. Soki bakuti ango nde likambo. Mama lobi de cho. Mama bokilo a insisté. Yo nanga ifo face à face. Yako pesa nga mbongo na maboko. Mama na biso abi nyet. Yo nanga to omona nati. Comment atteindre le monde pas grande terre dans au boy kozwa. Bref, monde le monde Kinshasa ezongi na poto. Chose grave. Maman lobi de cho ton kana komi mobali a siliki. Mobali a siliki comment yo comment ki kuna te. Na tinda ki mbongo na poko epesa maman na nga na maboko. Sur quel piège? Sur quel piège oyo linga ki mwasi akendo kota. Yango maman lobi de cho beta. Na réagir par rapport à li solo non na landaki bandoki bayaka na poto. Yeah, yuka si deto ya na poto be bandoki bazate. Yuka si omoniga mutu kitoko boyo yebi. Bandoki baza ye. Yuka si kandeto omona na boye biso tu na poto toza bien. Te, yepena ki ndoki na ye ya fami na bangwa mata azali yao.
Faut faire attention, ma sœur. Faut faire attention, mon frère. Mokili mon selou, mokili maboulou. Maman, l'obi de chota, on a commis, ngana mobali kita kite bandi, fa la kina kende kakapa maman na bango. Or, ezala ki piège, mbongo ya pesa ki ezala ki ka juste pont. Ouwa, nga ya kendo kouta nise na maman na bango, pou ba dame ya partir a Kinshasa, iswari sa anini. E si la, maman ya sou na potote. E voilà ndenge ezala ki. Bref, maman na biso obi de chota, on a yeko zonga, na koma ki net moi bien, tangwa yeko salam komsuswa ke na Château Rouge, Ake sala ba course na ye. Kozonga ko uta na Château Rouge. Na ye kokuta mobali asa kangi ba valise na ye ye moko. Wana tango mama uti Kinshasa zongi mikole pusani. Ba ye kobali saba mwana ba omoko wa mwasi. Ba balaki mwana tu konso po mwana kolia. Alo, nanzela kosomba biloko ndeba na babi mama. Yara tu ya kokumbi so biloko tu sa tango mama uta ye kosala ba asha. Papa silika. Papa na sima mikolo. Akangi ba valise ye moko asa inini. Akimi ndako, akimi pourquoi mama koma ki sus ko bela na batan wana. Di fait ke ya eba ike mwasi soka ke Kinshasa a rozonga e sus te. Azagi toujours na même esprit yendenge za wana loko la malade e bandye le susu li wana e yangoy. Aho tika la kukufa. Nde mobali akangaka ba valise na ye. Tindenge na obete oni solobwe mobali akima a zonga e sus na ndako te. Mais chose grave. Mama yeko sola na prophète moussus. Prophète wana nde yeko révéler mama. A révélé maman lobi ndengo zawana ba problème ezana vi na yo troisième prophète yali boso ezaki leki na ye bishop na Angola deuxième na Kinshasa troisième ba eko solana maman a révélé maman lobi ndenge zana mobali no problème eza mobali no maladi obelaka eza maladi ya normalité mobali no azana semence ya mboa azana semence ya mboa na nzoto na ye eza a partir ya famille na bango eza sorcellerie familiale. Azana semence ya mboa, c'est-à-dire ndenge bobimara na ye ndenge bobimara na ye comment dirais-je ba terme ndenge bozalaka na ye na jardin d'Eden omoni semence oya tikara na nzoto na yo maya mibali toke na ndenge oya ya lingala na oya kokangama na ebiti na olubandeni se toke na français opesa mobulu maya mibali oye utaka na nzoto ya mibali no ezalaka ya normal te atikela ko maya mibali ya mboa ye olya bimisa maya mibali. Yabi misaka mai ya mboa. Est-ce que vous comprendre koto wana? C'est-à-dire, pour maman le kanaba opération wana, ba rein bloqué, o michopo elingami, o nase salibwe, o bwe ba pere maman a plusieurs fois, question za ke mobali azana molimo ya mboa, comment dirais-je? Azana kindoki ya mboa. Mai oye bimara na nzoto ya mobali, yazo bimisa mai ya mboa. Mai wana tango atika ango na nzoto ya mama, yango ndezo kendo polisa mama na kati. Je crois c'est clair au comprendre. Ça dit mobali azana mai ya mboa. Ola bimisa miliki ya mibali, ndenge to bimisa ka miliki ya mibali. Mobali azo bimisa mai ya mboa. Mai wana ya mboa tango kendo tika ango na nzoto ya mama, yango ezo détruire ba organe ya mama na kati. Yango ezo polisa mama. Ba pere a omabe, ba fungula a omabe. Mama lobi ba outi ko sala e dernière opération. Dernière opération ba outi ko pere e sous barre bloqué. Sa di nyon soane zo sala manin ezala ki semence. Ezala ki mai o mobali ya bande ko tika na nzoto ya mama. Ezala ki mai ya malonga te ezala ki mai ya kindoki. Mai ya mboa. Yangonde mobali ya bimisa na nzoto, atika na nzoto, mwasi na ye, yango bande ko luka, e detwiri e polisa mama na kati, pou mama sa anini, akufa, ya ya mukili makambo ebele. Omoni awa, toko yoka makambo. De show Denard TV, rien que la verite, ya ya mambweze bele na mukili. Sadi mobali ndenga akima kawana, akima di fet ke mama kota ki kaka priyere ebele, mobali akoka ki li suste ti lelo. Akanga bisaka na ye, ye moko ba bengana ye te, ye moko. Tanga muna yeka mama bandi maladi tu rami bale abi, oh seke liwane yango, olia kufanga na zawa. Eyo ula tanga po deja ba profesye bimi partout, ba mambe bimi partout, ya basali ya nzambe. Nami kime la deja avant, atika la kukufa ye moko po etala mtute. Voilà. Ne ye mobali akenda ki abi, ye ndenga zawa na... Ba okunde kala mingi te ebembe, atikali ebembe akukufa na ye. Me mama lobi de show ti lelo, naza vivante, mobali akima ye moko. E lelo mama sante,
stabilisé. Pona nini maya mbwa na nzoto ezo kota lisusu te. Malade ya mame zala ki maya mbwa bazo ya kotike la kaimi konyoso na nzoto. Soki mobali atindi ki maya mbwa atike liye maya mbwa uza mkolo tuzu sololo yebi. Soki bake jarde dedan. Tango ako tafu na mama olia bimisa oye ya bie mibali babimisa ka ya atika ka semansi ya mbwa. Atika ka mayi ya mbwa. Mai wana nde blokaka mama et polisaka mama na kati yango ibande ko kanga ba rein michopo makambo ebele ba pera mama ti balemba yango mama lobi de show beta li solo o expliquer na communauté mibali o bozo landa yaya kebo kendo kuta na mutabwe e chose grave mama lobi de show ndenge kota kendaki mais tout temps ba ville ba to ezate kota kendaki ba fille atamboli na bango loko eloro msusu azo changer basi yaya. Bana basi obolinga kolanda mibali partout ya bolanda ama solo. Tang mobali aboyaki kotika basemase mbwa na banzoto na yo. Lobi yo luko kendo bala. Webi nini yo memi? Webi kosangisa nzoto eza kosangisa pe milimo. Ah oui. Kosangisa nzoto eza kosangisa milimo ya il faut faire attention. Mama na biso lobi de show beta li solo pesa conseil na communauté. Mobali tang bakabwani na mama tango akimi akeko continuer vie. Mama lobi ndenga zo sakane la basi. Siko koto abande kotika ba semence en bois. Bongo ba basi onyo so bimi na bango tiki semence anini. Ya il faut beaucoup prier. Yango zo mona ke na nda kwa libala ko bote komi compliqué mozana nu gene. Yango zo mona depuis olinga mobali wana mibali nyo so ba kumaka ko boya yo. Depuis bima wana mobali wana mobali to ayaka na sima mobali to ayana sima mobali wana avanda na otamula ite yaya faut prier. Et non, il y a des gens qui ont un changement de mibali loko la chemise. So okutani na bakabo e vie bébé. Tantôt, il y a des gens qui ont un peu de temps. Mais tant que les gens ont un peu de temps, ils ont un peu de temps. Kangi kobota. A bébé si kobota na yo. Voilà. Donc, ma solo, tozo bete za po moutoumou kwa longwa na ba erreur. Yango mama na biso abi de show beta li solo. Kote ya kenda ake kobota na mwa si moussous mwa si wana zana mwa na kizengi. Tala ba dega. Ba problème yaya mama bengi par rapport ya émission to sala ki bando ki pe ba yana poto yaya ko kansete mutu nyo so za mutu mokili makambo ebele o yazana matu ya ko ka sai nini oyoki yaya conseil to pesi yaya ke bana bilinga linga ba tu ebele bazana ba problème na ba vie na bango oyo yebite ke bana vie ya ko envier to lo ba mikonyo ko envier akate yaya ba ko chelo ka ba piège me ba baby si vie na yo. Ndeko nanga mwasi tanto botina nutebi kenda kenda. Okuta ana muta semansa mboa. Arobebi sa venir na yo. Arobebi sa ba chance na yo. Lobi oke nanda kwa libalo obo tatepo bimana muta semansa mboa. Akangaka amatrice na yo. Ero luka ba deliverance ba mambwe bele. So ki poza ya nzambete ba complication. Ozobo tabana kaka na ba problem. Oboti mwana bimi malongate. Oboti mwana kizengi. Oboti mwana kufi. Pona nini semansi moko bwe batike la yo. Yaya kosangi sanzoto. To kabula ka milimo. Keba yo ke kabula milimo na nani. Voilà oto enga tolo ba mwana yaya. Benga de show Denard TV na basija bien. Oye kome lue kome la ba misusite to obeta masolo tu yaya. Benganga ni meona nga ngwana pesa biso basija bientôt lo belango. Le plus important, partagez votre émission yaya. Partagez massivement. Pesa pe bandeko msusu yaya poto makambu. Na ibi sabino miko onyon so ba ndoki pe baze bele ao. Ba bimana kindoki na ba ona ba fami na ba ono ba ya ao. Ba msusu ba kimisa ba ona kongo po kuna ba liya batuna kindoki. Ba kimisa ina kongo po bakanga endoki. Ah. Batu ba koti ba maji, batu ba olu kambongo vi presse. Keba yaya, okendaka wapi olingara nani. Oya zana matu ya kuhuka sayi nini. Oyo ki partage votre émission, eme commenter ko sala bien. Ezala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala bronche ba émission za kuya. Pesa réponse, ciao.